Bon, ben, bandeko mbote la bino. Ezali unde bomoni ediwe na nkamba. Alors, bandeko, na lingina loba na Denis Lesi. En tout cas, ezo sala soni. Bato ba bengami basal na nzambe. Bato ba bengami ba serviteur de Dieu. Ah! Donc, Mateya ezana binote et komika ka mari misamu. Bozo ka sonite. Bozo lo bla kombo ya mutu akufa na ye. Ako se justifier ndengeni. Ako se justifier ndengeni. Hein? Il faut que écoute mutu alobaka ke basenga kai 48 personnes. Bolo bela kaite. Denis Lesi osali plusieurs années, pour ne pas te dire décennies, attaque faux prophète, osali la Satan. Osali la Satan, attaque faux prophète, osali la position de main. Maintenant, qui va se lever là-haut? C'est vrai, les loups ne se mangent pas entre eux. Mukuna violeur à main à main. Mais quel est ça qui a sur des jours ici? Mais Oya Misamu, mais c'est pas possible. Des gens qui se disent être des prophètes, des pasteurs, ce qui va nani. Misamu, Misama botaki kuna, Misama botaki paibwe, Misama bomba ki mwana, Misama. Il y a bino zanini bande kunangai. Il y a une nette différence entre vie privée et vie publique. On est la vie privée naïte. Abota naïe quelque part, abimisa bana to abimisa bangote. Il y a bien nos problèmes vraiment zawapi à congolais. Quand on a YouTube, na réseaux sociaux, au monde na monde entier. Okuta bazoba mingi na RDC. Okuta batmoko boy na ba YouTube, baloba baka zoba eza RDC. Kende na côté ba Côte d'Ivoire, même quand Congo Brazzaville. Okuta baba loba de bino bakate. Makabanda ku ya batu etaliote. Ozo la lilango pongi, ezai comme ya yo. Et batu bazo landa yango. Nga video na tala mote. Nga mona lepso atinde na lepso tokotina na ba ote. Ah. Donc Denis Lesi mikolo yo na YouTube kaka ye mate esili ya opesa. Yo lo bazo ki prophète. Makambo oyo yo bazo bongisa pona mboka na biso. Bazo lo bilongo te. Est-ce que vraiment bazo lo bilongo te? Continue à te au fond YouTube au trabuna Denis Azoloba. Autant côté Denis Azoloba. Mais yo za nani Denis. Makamba buzoba na buzoba. Yo lo bazo prophète. Prophète missionnaire ali. Tout le monde dans la Bible, le prophète Nathan, le prophète Moussousouna. Mais boyete, prophète mon côté à Congo, à Zomona, à Télémi, à prophète, rien. Bangefa, Denis Lesi, Bango soit quoi, il n'a pas marié, mais ça n'a pas Bangefa, banani. Ah! Mais Marie Missamo Azala Ndokite, Marie Missamo Azala jamais Ndoki. Marie Missamo Azala jamais sataniste. Satan aboma sataniste n'a été surtout yabasi. Satan aboma sataniste te. Pour basala ba alliance pour y libéla. Mais c'est belé. Tala ba pasteur Mwamba, ba pasteur Jonas, ba Ifonge, ba c'est belé. Est-ce que bino mona ba kufaka? Yo mona ba bela. Te d'abord est-ce que bino mona ba bela? Bino mona même Ifonge bela déjà. Est-ce que vous mona esa malade la fin malade? Satan est ça bango yo 10 ans belate. Yo 15 ans belate. Yo 5 ans au belati. Aïe, ça va déjà. Et ça, moussa n'abisso. Ce qu'on veut, bah, sataniste, talaka même côté santé. Babé la kate. Yo, koufa, bah, on va au tikala. Bah, tikala, bah, on dit, on a passé dans l'enfer, bah, on souffrir. Surtout, koufa, bah, il faut, bah, tikala, bah, vine, bah, on finit, bah, on se cabisso. D'accord. Mais, bah, on va au tikala. Pourquoi? Parce que, tant que bah, on va en faire.
Et ça m'a dit, elle m'a dit, ah, Nzambe, même quand elle a dit, ah, c'est triste quand même, hein. Bino mo bengi basel na Nzambe, ata passe ya boya aller. Ngai bozo mona nga ba futa ba ngate. Et bino avant que tu aies bino yebi yango. Soko tika 30 secondes ya musique ya batu to otie longi ya mutu. 30 secondes ba futa ote. Nga ba video tout na tia bloka batu. Ba futa ndenge. Ba futa ndenge nini? Bino mo sala ya mona ba yipsenga soko ningo zo ba vie le ba ma ba salité finga batu. Nga finga batu ngai. Ngai so batu balandinga déjà 500. Je dis bien, so batu balandinga 500. Donc naza sir que 500 on ba bongwami. Et sili. Et puis nga batu balandanga banani, batu basa ba théologie, batu basa ba cours biblique, batu basa ba pasteur, ba évangéliste, ba docteur, ba oyo ba tala katya makama Nzambe pona prêcher ba otolandanga. Parce que benganga. Na maman o ba boto na plus de 55 ans, 60 ans, 70 ans, 80 ans, bangonde balandanga. Et ça sonne bien. Au fond, on a dit, oh, moi, je mon ami. Mais il y a yo wapi. Ah. Tu es besoin de passer, mais tu es passer. C'est vrai que tu es besoin de passer. Ah. Quand vraiment, est-ce que moi, mais comment? Et qu'on servir ngani. Vraiment, nga eko servir nga nini mwana ya misamu. Eko servir nga quoi? Ah. Nalobi bino conscience na bino et ça et pour moi on pas cité. On l'a vraiment na comment mutu na ndako na yo. On l'a na ndako na comment mutu so ah lobi na ofinga ye, lobi na ko sambuse, lobi est-ce que conscience na yo moko? Le bali lo mote. Conscience na yo, mais quelle éducation? Bakoye ba éducation ba para na bino nde bozo le baka ba éducation yo na bana yo na mobali na yo na mwasi na yo a partir na bozo le baka yo zo na ba kumisa yo ba seka yo ibakate ba seka ka yo ebite ndeni mboka me baninga ba idiot baninga ba voyou baninga ba elete baninga ba miyibi baninga ba criminel ba kumisa ka tusu batwana. Lelo yom tozo yo kanga saka aventure batolo ba ah ngana liaki batu boy na sali bango boy ah Nzambe na kotinga tala kutu sura sala ba miracle batu ba tolo même 50,000 hein. Mais soko eli bango vrai matin ya balanda oh non bazawana te ya passe. Alors Denis Lesi edingwe alobaka na kamba bazo zela yo Nankamba bazo zela yo nani Denis Lesi na lula tosomona mutuna yo eza subiente mutuna yo eza subiente. Alors zo batu oyo premier groupe OK na bango Pasteur Jonas alba bele pasteur Jonas sataniste alba makamna ki sataniste po bango ba témoignage ki sataniste si la raté na bakala ngade si la raté banda bana mo si la raté. Pasteur Jonas Kalanga. Donc, Luka groupe Nyon Soko, Boukenabo. Pasteur Jonas, Pasteur Mwamba, Frère Patrice, Moussou Yewana. Azo faire voir na batukaza musana nzambe zo musana nzambe azaraka musana nzambe ngaso na lobino likambo so wanga na pour ça batu plaisir ngaso na likambo izande mwana musana nzambe liboko mukusala kate yepe ache mama batu misamo loboko mama misamo sur 6 mois après akufi. Il faut célébrer mariage muba une année après. Mariage au Koufi, Moubali on a siliki. Ils sont dans les faux. Pasteur Mutombo, voici l'homme. Denis Zoye Boukenona.
Vincent Makela mona na route soste luka yo zoye yepe okena yuna nani soso mukuna violeur armé mukuna un grand violeur armé a violé basi soki sana mbujibai mukendi rechercher oya kumona ye bobenga nga na 06 51 03 90 89 oya kumona mukendi abenga nga na 06 51 03 90 89 nako benga malamo na Canada nga benga malamo na Canada comme ça tout année to ko sala poto kanga ye mosala nzamba ki ma représenter mosala nzamba ki ma représenter nzamba ko justifier yo kimi muluba Sharufa lo baka yemta pesa kana ni ebiloko na bango apesa ka wemba musala wana Sharufa ba yemta pesa wemba musala wana Guy Christiana azana na Belgique kuna Zoye de Iles Makanzu ce que évangéliste Makanzu soit commandant na habité Tony Silas Jean-François Ifonge Baka donc groupe Oyo na base koza groupe ya Bosso Denis Les zo bato nyoso na tangi na yomo kwale kamba boko no fungo na masumu kuna ba misunyo neza na kata nzoto na bino ebima Oyo etaka bino désordre na mutu zo bato tout edingo sa utukuna bato tunga na tangi soko tunu edingo azanga na ba kako sakate soko tunu ka edingo ayi bato nyoso na tangi yebisa que enfer existera. Ce qui Bible lobby après la mort vient le jugement. Après le jugement il bateau tout na zotanga a bazana condamné. Mais ce qu'on l'a dit on a lobby na yo. So ku fina 70 ans. Peine na yo kozala obeta même na enfer même 30 ans. On lo beta 70 ans yo beta no 30 ans. Ba onyonga yo nini oya munene wana lézard ya munene ekoto na zolo donc nde boza awa bino to na tangi awa bokina faire na diwe o tunga na tangi awa ba boso na tangi bango te po oza premier groupe bino to na tangi awa bokina faire masekete nzamba le na parole na ye je ne tiens pas les coupables pour innocent non. Donc na yo mto le mto na kindo kilo mto le na yote mais ngande la za awa omoni bato na tagi awa so na beti ya kufi so na beti ya kofi ya kufi a qu'un faire ngam to na beti ko makeli felo ngali felo usani ngana musana nzana na usani muna ndina yebisa kama na mwasi na akidofuna amba na commissariat abanga ki na bine libéré bana so likite ngana beta yo okufa okay lifelo dona beti oko me yum to lifelo donc les qui dengi il faut ngazana so na beti le kofi par hasard pas na baka bakufi mbala ba lifelo donc ngana boyi bango me bango lifelo botu na pourquoi ba lifelo mais bazaka déjà kuna hein bazaka déjà kuna Deutéronome 30:19 Deutéronome 30:19. J'apprends aujourd'hui à témoin contre vous le ciel et la terre. J'ai mis devant toi la vie et la mort, la bénédiction et la malédiction. Choisis la vie, afin que tu vives toi et ta postérité. C'est clair. Mais toi, tu as choisi la vie. La vie, c'est le royaume de Dieu. C'est le royaume de Dieu. La vie, c'est Dieu lui-même. La vie, c'est là où il y a l'amour. Mais bino mo boya ki kondima nzambe na bolingo na ye alubina yo pona la vie. Bino obité surtout service Satan mbongo ya mbao. Oh il faut que quelqu'un doit connaître qui argent facile. Biso ya mbao ya bokeni. Siko tango kena bino kuna on sa prière pour nzambe, on sa prière pour nzambe sana. Yo sa prière pour nzambe sana.
Priez l'on s'appelle au côté. C'est pour ça qu'on confie direct les félos. Direct. Si on a bombé, on va pas les félos. Moïse a dit, Moussa l'a dit, bombé, moutoura qui a dit félos. Moïse a bombé, mais il y a qui les félos. Mais ce qu'on se répartir na yo, au lieu de 70 ans, na faire, on s'en a sous 30 ans, 35 ans. Balongo yo. Mais ça t'es balongo la tout, t'es balongo la tout, t'es balongo la dame. Pour un bateau yo liya qui va s'arrêter le côté. Peine à jugement au samba, on le bas, yo au liya qui va s'arrêter. Ce qu'on lia bébé, bébé où le bas a été. Ah. Il y a eu bébé. Il y a yo et bébé. Na Moïse Mbia, Moïse Mbia, il faut oser passer sur le calambaye. Des violets encore. Ne vous tournez point vers ceux qui invoquent les esprits. Lévitique 19, 21. Denis laisse yo kenek pa batu oyo. Au salili Satan des décennies. Je crois 3 ou 4 décennies au salili Satan. Sikoyo épaisse bilobela. Jérémie 17, 5, 6. Lévitique 19, 21. Ésaïe 29, 15. Malheur à ceux qui cachent leurs péchés. Ésaïe 29, 15. Oh, nous sommes attaqués l'Iona. Bas serviteur inutile. Des fontaines sans eau. Matthieu 25, 30. Se séparer des vases à déshonneur. 2 Timothée 2, 20 à 22. Appeler un sorcier ou un sataniste frère, c'est un péché. 1 Pierre 5, 8. 2 Corinthiens 11, 14 à 15. Alors, confession des péchés. Confession des péchés. Bokenankamba. Actes des Apôtres 19. Bokenankamba. Deilesi. Même en Nkamba. Actes des Apôtres, chapitre 19, 18 à 19. Plusieurs de ceux qui avaient cru venaient confesser et déclarer ce qu'ils avaient fait. Et un certain nombre de ceux qui avaient exercé les arts magiques, ayant apporté leurs livres, les brûlèrent devant tout le monde. On a estimé la valeur à 50 000 pièces d'argent. Hein? Voilà. Bozoyango, na Actes des Apôtres, pardon, na 1 Jean 1, 9. Confessez vos péchés. Ah, Totanga Balobi, les liens de la sorcellerie doivent être confessés en public pour que miséricorde soit obtenue et la délivrance s'en suive. Les péchés non confessés donnent aux démons le droit de rester. Les péchés non confessés donnent aux démons le droit de rester dans le corps. Lorsque quelqu'un demeure dans le péché et prie comme si tout allait bien, sa prière est une abomination devant Dieu. Proverbe 28, 9. Proverbe 28, 9. Lorsque quelqu'un demeure dans le péché et prie comme si tout allait bien, sa prière est une abomination. Alors, Deilesi, okozwa groupe na yo ya ba SS. Okozwa groupe na yo ya ba SS. Ok, na banguna. Alors, Abalobini, Jérémie 17, 5. Ainsi parle l'Éternel. Maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme, qui prend la chair pour son appui et qui détourne son cœur de l'Éternel. Il est comme un misérable dans le désert. Et
ngaite yo ozo kende eloko yo verset oya Jérémie 17:5 elobaka na banganga pona banganga elobaka pona ba parenté yo tikinga otiki nkolo oke koluka mutu oyo yo azana minoko azolo neti yo oyo afabrika solo ana ba démon yo koluka ye denlesi keba denlesi keba musala ki prophète botika yango bokomi na makambo susu. Le prophète est appelé l'homme de l'esprit. Osée 9:7. Il parle de la part de Dieu. Bokomi na Marie Misam. Marie Misam azaka na kindokite. Marie Misam aga sataniste te. Marie Misam eza batu bakosa kiye bino ba oyo. Akende ko simba. Po azwa. Ake ko simba po azwa. Lokola zaki sorcière te akipe sataniste te ba senge batu. Tao ba senge batu ba makambo bebe bagi ngwana. Yamana ba ko zoai, makambo so lo bate. Mais dire que oh aza sorcière sataniste ne ba ifaki ba yebisa me lokuta. Marie Misam na age zaki na yango. Soka zaki na aki sataniste. Mais Satan a ko sepela po ako travailler mi po na ye. Abo ba ite Satan a bo makaba sorcière na ete oyo bazana likolo na ba sataniste bon abango te. Parce que azana bango na misala mingi. Tala mama kalanga ko mo bange. Paka. Mais Satan azo bo ma ete azo garder ye. Tala Sharufa. Bako bakoko. Mais basaka. Azo mo abango te. Satan bo ma abango te na ba musique a on azu ya 20 ans. On azu ya nini? Ah wana bo soki dele koki. Mais moi si, mais bon tu na makalanga, il aza sataniste, aza kuna web sabino. Parce que monde à ténèbres et simba mina basi. Ngako cité, makalanga ko ba onga na lobi. Monde à ténèbres ko et simba mina basi. Basi mtu akofa kuna. Donc, ceux qui m'ont dit mais ça dit sataniste. Ba ko bomaïde? Ah, mais Satan en a besoin. Mais sataniste a comme na niveau parce que soit dit sataniste. Ne ba senge batu. Mais ko so ba ona ndenge ba zebisa il faut que bako tia frère azu côté kuna aki azu côté pa azana place bela ko zoa mais yene kuna zaki sataniste te faut pesa sur la bota est-ce que vous comprenez ah ya mona ki vous comprenez ga ceux qui mutaza sataniste akoko mamina ba 80 ans même ba 100 ans wa kufa ya ndenge na ye mais satan ko boma yete parce que azo servir ye makobe belé tala mama kala kana yakomi mama kala ngalo yemo ko bakasala muru na banyoka a eda mo butu pele makobe belé akala ngana ko apesi muluba baboto makana mo alors yo sikoyo boyo ko bako mama mama samo aki ndoki atobo za sécurité bo banga bo pesa mais bana respecter mais bana bo pesa mo respecter sikoyo ya zate bozolo banga ndona bo ako se justifier ndengeni eza mama mingi il faut que les gars qui awa contre moloto ah ba docteur ya kuno ba yebisi ngai akufa ina maladi bo ya yo nini mais so akufa ina maladi bo akufa yo pe ni kifonge même ko beta 100 ans suka nango okufa tozana ba nani ba dame na ba nani ba kufa na ba 900 ans ba 900 ans mais suka nango ba kufa ki ce qui faut qu'on gagne que yo ça ce qui est 700 non il faut même 700 okufa alors pourquoi est-ce que vous soit okufa bo ko lobile mabe bona le gaye ba tabo ticha bo lexi ba mo voilà alors bandi ko ngai na lobby on a quoi ko loba et puis na nani nani deliles website déjà akene mbangu zo bato na tangi amema bango direct na nkamba direct o bazana poto basu batike soki ticket a été yebisa soki mutula bino nani o nani soki chilombo a pesa bino billet o zo ba sataniste o bazana poto awo surtout o bazana capitale ya Belgique parce que capitale ya Belgique Belgique est la capitale ya ba sataniste congolais. Ade bele kuna zo bango toile kena wana nkamba basanza misunyo ba milaka wana o basalaka na o basimaka ta basimaka misunyo na basanza yango comme ça
bon ozonga. Voilà. Nani Denis Lessi. Mais bon, tu as combat Mani Misamo, hein. Parce que Mani Misamo a un problème la binoté, pas à binoté. Tant que Zalaka en vie, vous avez banaïté. Tant que vous avez le banaï. Alors, donc, vous avez péré, vous avez oh, mutu sa kufa bino mikozo, mère misaba kina ban. Ya yo nini di. Oh, mutu asali sexualité na ye. Azui ba na ye. Même si on a dit que ba na tika na ye, ba ko ba na ba okaka. Oh ya bino ko miko nyonso. Ah pour la pauvre ya passer hein. Koza mbongo ya passer. Donc nyonso ozo salaka pona nani ayo kiloma wa nani YouTube ayo kiloma wa afuta. Ba mbongo pe bafuta bino wa combien? Oko souffrir 3 mois passé. Les gens ont appelé 200. On a na bengi ba pesinga. Yozo souffrir kotanga ba kwa ba to finga kotanga na ba pasteur Jacques Dina Banza tout ça. Pokaka YouTube a foutu ce qui 160 €. Ah. Donc ozo ridiculiser ba kuma bato. Pourquoi ba foutu 160 €? Ah. Ah donc il pauvre terme pe ça ma bien hein. Voilà. Merci Nabino. Nzambe apambo Nabino. Denis Lessi sala on a lobby. Sala on a lobby. Nzambe apambo Nabino. Toko monana comme d'habitude. Naza fatigué. Dans cette 3 vidéos ma Nzambe. Moi na sala mboka yate. Na molo atini ablo rebelle. Et moi na sala mboka yate. Na sala mboka même lobby. Parce que là je suis très fatigué. Très fatigué. Alors bandeko. Nzambe apambola bino. Boye bisa Denis Lessi asala ona bina ye. Mbote mingi na évangéliste Gokaba Tiba Thierry. Disciple Mipoko Jean-Marie. Disciple Jean-Claude Bapuiza. Disciple Papa Séraphin. Nabusanité frère Makembo Christopher. Nabusanité frère Edo Luamba na Londres. Je crois que Vassili. Ouais. Alors, moi, je suis Mama Kisika. Évangéliste Gokaba Tiba Thierry. Disciple Séraphin Nanimoge. Disciple Mipoko Jean-Marie Mananishi. Mbote mingi na mama Kanza Marie-Thérèse Nakan. Voilà. Et Sylvie. Mbote mingi na mama Anna. Mama Sandrine. Mbote mingi na mama Tondo. Mama Tondo Annie Castel. Pour le moment, à Londres. Mbote mingi na papa Maïza. Nzambe apambola. Disciple Edo Luamba na Londres. Merci beaucoup. Mbote mingi pe na sœur Marie-Josée na Sarcelles. Courage. Mbote mingi na mama Dani pe na Sarcelles. Nzambe apambola bino nyonso. Voilà. Voilà, dans la prochainement. Merci. Au revoir.